Bibiche Lukamba Belite Ferdi Kimberle Belite Charles Beke Belite Cynthia Mangwa. Ebale. Nayemba obamaka dollar. Oza capable ya kotelema oyaka kuna na ndako parce que esali mpasi tolanda te kende kuba koya te wana papa yo oza papa na nga mpona bonheur na ngai naza na kimia mpo ngai batika kofinga nga na famille ya biso papa otelema oya ti kuna na ndako osolola na biso papa. Yebisa ye nga moko na samedi nga na kozala wana sone ngai moko na koya wana samedi tosola ngai na ye totala le voisin nini esengeli ngai na tosala po te tozwa kompromis po soko toza kokutana te mwa tokwa kompromis ezali te ni mwana naza na susi wana posa na ngai ezali esika oyo nafandi awa koko moko aye koko asimbi ngai koko naza na motungisi motu na bakoko ekosala ngai eseko yokanisi ngai na motema na ngai naza kosepela yo oza na libala. Wana ndako samedi nga na ososala makambo nyonso olobi awa wana biso koyela mpe biso kosala kuna te bino bozalaka kaka koduma ngai ozala na maîtrise te ngai nazala na maîtrise te na ngai yi mama te so boluka nini omoni lelo so bakangi bino nana moto akundela bino te moto osambela bino te bokebenga bokepire boluka colonel mba aza te Ok? Bokende pire, boke kolele mbaye akoya bimisi bino aza te ye mobali yo présidentiel ama musu mobali abengani ya koti mwasi musu na ndako. Donc c'est que bino nyonso tout bodepanda na nga nga moto Soki oloba bino wana oloba banani? Bino wana ozo bino mibale. Babali mibale na banani? Yo na ye. Nga azaka yano, nga azaka leki no te. Eh, ando Na ndo bengo yaya po zali na ndako. Fallait ntango ozali na ndako ya libala kuna nde mbongo ezalaki ntango ozongi ozongi leki na nga yo mesini yo na relation ogangele anani anani yo teke dejo tokuti nganda te kuti nganda te otoluka tokei kuna mpona toketake kuna mwa mwasi wana bima yakokende yoka yakoketake mwa mwasi wana etake mwa mwasi wana tokende biso tokende misela libala yazonga na libala me ndenge ya ye awa aye na eloko te aye na eloko te ndenge azala sikoso azongi kuna apesi oso mbongo ogandeli wana tobongisa zongi bolamu zoba lelo oyo bana mpo na bino bandeko na lelo oyo ngai nazongi mobali nanga okoti mosusu eza mpo na bino me bokomofunga minoko na bino bolobaka ya nini mobali aza ingrate aza ingrate makasi nde akoti mwasi akokotisa mwasi te o oh, ntongo yo ozwaka ya kozwaka ye mpe na bambongo wana te ngai nde naza boye ngai na minute oyo barelation mpe ekomokota ekomokota na minute oyo ngai akomoluka moyen nayebisa bino boyede nga nazala ata depute boboyi nazala ata soki principal ya communal boboyi mais gedeon kiana atie na funa 367 na vote na minute oyo nde bovandi ya mitu na bino ezaka banimero ya badepute donc député koto numéro 5 5 numéro 5 8 soki azwi est-ce ata obenge ya telefone oyamba osusu ye akoyamba osu na telefone okomi ka badepute ye na préféré mille fois nasunga motu aza ndeko na nga oyo namoni ke motu oyo naoza na intérêt ata azwi noza pembeni na biso bato kaka Gaël bato kaka Gaël ba honorable Gaël Moussa ata zwi ndenge nini ata soki oteka sosa na porte bakotisa tala kosakana nga te kosakana nga te nayebisi yo kosakana nga te kosakana nga te nayebisi yo kosakana nga te masuka na naoketeka mwana noela toke kuna mwa mwasi wana aobima na ndako wana biso tobenefisia kuna sikoyo yo perde kuna so perde kuna biso kasi yango wana osupporte dego tosala osupporte yango osupporte yango ondima te supporte dego ondima te dege esalama deba na deba na dérangement nyonso osupporte yango na osokisa motu na olia motu mingi nga bapimela nga visa nga ta nokende kuna noke kuna omoi nga nde eza boye soki kaka Président Brazza ayoki ke James azoya kosa kaka na beach baboyi. Ndeka bango kaka na swa moto akufa bakoboya mbala moko. Naleki kuna vipere na koswa. Siko mbanda na yo akufi deja. Yo pesaka mbongo osupporte to. Biso bandoki. Biso bandoki. Biso bandoki. Ozobota no guerre moko libaba lelo ebeti yango bando olatisa bato bamakambo na yo boni biloko. Namoni ovandi awa, yango nayebi biso wana koti epai no ya pas longtemps. Mwana bino aza na bamanquement moko nakosupporte yango te. Ayotikela nga mbongo, nafuti facture ya mai, fala opesanga reste, olia yo apesanga na maboko, atoke te. Ata tofuta epa bino, ndako eza ya bino, me nga na ya bino te. Atoke te, bango obwakelanga mbongo, akutika na naobima nase zela mama naobima wana mpona ngai na kati ya chambre ntina koma na salon naye otikela reste mbongo na ayo obwakelanga. Quand même toza baresponsable, so toyei kofutela, tozali bamapango te na papa na bino na petite sœur na yo na grand frère na yo, bango nyonso ndenge moko. Comportement moko mabe. Mwa motu namona ozala complexe nde yo yango moni ntango namoni yo na profite mpona bino na opesi rapport oyo eza deuxième fois, troisième fois ezala mabe oyo kitoko te. Tofuta epa bino, fuka meme bozala na retour na biso. Papa, suka lipo yango eza papa e papa amona moto akotoka mai nga una na bana te na nanga kaka moko noke kotoka mai oyo ye soki aye falongola kati na nga te. Mama, omoni nga nde naambola lupango so na bino, alobaka te seke naza mbwa, nazoloba na bafaçon nyonso mpona bandeko na nga, mpo nga na na banyokola biso mpe place ozala na mobali na nga tofutela. Mama mbote. Noela yango nzela namoni akimi lopango, tuba liboso papa azalaki nga na otoka mai nakesepela ayebi alongoli kantina naloba boye lupango ya bino, biso ozali bamapango te. Mwana wana aza na lindoki, mama. Noela aza na lindoki, nayebi te. Mibali aza kosangisaka sangisaka, baza komemele milimo ya balabala, baza komemele milimo na réseau to milimo nini baza komemele Noela, naza koyeba te. Na miso na nga moko, papa aloba na ye mango asala papa naloka na somo so namonaka lokola biso toa nde moko. Ka ya yoka, yebisa ye makambo basi biso toa nde moko. Tobala ya yoka wana. Kasi wana yo opesi rapport na ye na bino nyonso, namonika bwa nde moko. Ngai te. Wana na boye. Olobi bongo mpe na osepela te, parce que ntango oyo opesi nga rapport, parce que omonaki nga naza différent na bango, alors tika koloba te oyo toa ndenge moko. Soki ona osepela nango ata mokie te. Faute ya bango wapi? Faute ya bango Te ya bango. Nga nde naza boye, naza mondele te. Mondele. Papa ngo nde naza boye, naa quand même cadre na secrétaire na fondation ya Romeo Esafa, aza honorable ya Lemba numéro 91. Quand même ye nde moto abisenga olio bozalaka mosika te, bozala omona Lemba, ozwa kati na Lemba telema bafaute ekala mingi te, zonga nokanda ya kozwelaka lupango. C'est pas que nazangi place ovanda, nazalaki na lupango na Aza biso honorable. ya tata na ngai na ya mama na ngai. Moto wana olobi. Ma chérie, eh, papa anga aza Aza honorable, papa. Ok. Aza honorable. Aza honorable Romeo Esafa. Ya ntango. Mwana Lemba te, mwana Lemba numéro Bana 21 kati na ya Lemba. ntango mpo na ntango bato bayebi Jeffrey Moba na nimero na ye wana sa baza kobenga yango 11 septembre. Honorable Jeffrey Moba, 11 septembre. Ma chérie, nakei na Ye aza ya wapi? Mwana Lemba, ye mwana Lemba. Mama e papa, makambo badepute yango mpe etali yo te, mama, toyoki déjà. Mpo namoni ye aza ya kolembalemba mingi ya. Mama e kende. Yo koza mwana Lemba. Papa. Mama, makambo ekosela na aso aso nga tata na yo aso, naza koyebisa yo aso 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 aso. Fungola liso, tokofungola liso te, nga na yo. Charge mosusu opesanga papa na age na Fungola liso, fungola liso. Oya James ebaya libumu wana aza nango wana, ezalaki libumu fa eza na sagesse na intelligence, baya libumu wana eza na kibozengi na kibonyama na kibozoba na kibondoki. Bato baza komona James, kasi baza kobenga yo mama na James. Oyebi yango, oyebi te? Bato babengaka mama na James, mama na bino akufa te, yo moto. Na mama James. Bonga nani mwana mwasi ya mokolo, ye moto akomaka mama te, oyebi yango te? Omoi nde navandi ya papa soki Nga na kozwa bango mpe nakangi bango nakina bango mpe na kasho na deux semaines bavandi na lokola mobali na yo nasala boye lokola mobali na yo alobi tozonga awa lokola mobali na paster ye nyonso aye na bible avandisi mobali na paster yango nazwa ye wapi na elateli yo papa luka yo moko te oke na ndako na nzambe na bonga oyo baza nsima na ye basi babana evangeliste luka elongi na nzambe mwana ngai nasambelaka nga mpona eglise eza vi na nga ntina kokufa mais siko problème eza te baye james oyo bato bango moko conscience bango esala balekisa bango na délivrance kaka mpo bakoleka luka bafrere na bino baya kosala délivrance na lopango awa bakodelivre bango soki oza kotika boye bana oyo omoni boye sila te moko oyebi ndenge bakangaka james akendaka prison ede yango oyebi sika bakokanga noyo bakokanga noyo bakotie na kazo na acha mabele wana kaka kokenda bakomi eve ata koluka miso mpe akobetebe akoluka nakenda kotambwisa ye kuna kote na palais du peuple asengeke mbongo sila te soki oluki delivrance na bango te mpo sika yo ozalaka soki ofandisi ngai otelemi okei omoni tata osalaka eloko moko ezali politesse Biso mpo ani baturo na beti beti akenda koluka bakisi na pharmacie apo aloba esimba te esimba te boni. Vi na ngai ti okanga ozwa nini vi na okanga ozwa nini? Nini? Hey! Papa! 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 Papa kufeke na vie na ngai. Papa! Papa kufeke na vie na ngai. Hey! Ekobeba, ekobeba, nakoyoka moto te. Ekobeba. Kende na olibela kufa mpenza kozonga susu ata na moto kozonga te. Ebale. Nayemba. Obamaka dollar avant.